te bandeko batali esika nyonso bozali mpona kolanda biso na émission na biso Gedenos TV. Bandeko batali lelo toye lisusu mpona koyebisa bino kaka ndenge botindaki nga. Lelo nazali penza ngai moko te bato nyonso tosi tomesani na bango na Gedenos TV. Lelo naza na invité na nga bokomona ye yende tokosolola na ye po lolenge nini biso tozali koloba pe lolenge nini biso tozali komona sur place. Na rappele bino lisusu ke esika toali na Suisse bongo bino bato oyo bokolanda biso lelo bokoyeba par rapport ya masolo na biso mpona nini tolingi lelo tolobela bino ya wana bandeko esika nyonso bozali na dédié vraiment émission oyo na 75 ans d'âge ya mama Fosini na Kinshasa epai kuna yo zali ndeko nakanisi mama epai oyo ali ba bizu ebele mama oyo azali mama moboti nga 75 ans mama nanga na pesi ba bizu ebele esika ozali nzambe abatela yo pesi pena libota mobimba bongo lelo esika tozali penza lelo bandeko na yambi bongo ndeko Zizi Nzuzi bato oyo bakomona ye ndeko Zizi mbote mingi ndeko na biso awuti Allemagne aye penza na sepeli kozwa yo penza na émission na nga Gedenos kombo na ntango bozali kobenga nga biso nyonso tout tozali vraiment osepela boni d'abord santé en tout cas nzambe azosala grâce santé en tout cas santé en tout cas na Allemagne pe otiki bato malamu en tout cas na tiki bato ndeko na biso ba congolais na Allemagne baza très bien et surtout na niko pour profiter ya ko saluer femme na ngai Ida Oleto ainsi que ma fille Sharon ainsi que aussi ma fille Deborah ainsi que mon pote Nathan en tout cas mote eza na occasion na pesi bino taki papa na bino na pesi bino mbote mingi boye bakina na bino mingi l'occasion oyo nazwi ya kolia na Suisse awa oyo nakokena ndeko na mwasi yango tozoprofite osamba lisolo mpona biso pe congolais. Merci beaucoup mama Ida nga mpe napesi yo mbote esika ozali bandeko na ngai lelo ndenge kaka nayebisaka bino biso totalaka mai bazali koleka na société na biso akanisi bato nyonso tu bakendaka Congo bayebi likambo biso tolingi toloba lelo toza na problème mingi na bafamille baninga mpe bandeko esengeli na bango tomema oyo ezali conseil mingi ntango nazalaki na Congo nayoki bato mingi lolenge nini yo osalaki mpo yokende na poto nga mpe nazolinga naya na nga na poto en tout cas nazwi baninga mingi bana moye ezali te yo mema bana bandeko na nga nazalaki toujours koyebisa bango ke ce n'est pas facile aussi soki bato ya kala bazalaki koyebisa bino te mais lelo penza il faut toyebisa bino ete poto ezali facilité nakanisi bato bakoloba solo nde bakoyede population na biso malamu yango tozali kosenga na bakonzi babongisa mboka na biso pamba te kovanda on est mieux que chez soi kovanda na bamboka oyo bapaya d'abord ezali mboka moko eza na makambo ebele me nga na kozwa maloba te tika topesa ndeko na biso Zizi Nzuzi ayebisa biso nano papa Nzuzi ntango nga na yo kaka ntango nazalaki na Afrique soki nabengi moto awa na poto natuni ye boni bino kuna biso kaka ba stress awa en tout cas nazalaki kondima te yo penza mpo ngai moko moye naloba oyo nga na vivre eza te yo moto vivre awa yebisa biso nano mpo na nini mboka oyo bato bakolia esika oyo tolobi ke il faut que vivre awa c'est mieux bato nyonso tout famille nyonso tout na Congo famille moko te koboya soki oke ko proposer bango likambo poto mais soki toye tolobi stress eleki expliquer biso nano bana mboka balanda biso en tout cas ndeko mwasi na sepeli bino na occasion oyo vraiment ndenge ba kolo ba wana koyebisa biso epai okoma te likolo ekweya epai okoma te likolo ekweya vraiment d'âge wana même si tant on a que classe ça d'âge les accueillir sont d'habiter pas okoma te likolo ekweya balgo ça la dissertation de ça la makanti ebele kati wana vraiment ezali kambo ya solo pas okoma te vraiment ezali likolo ekweya pe bata français balobi ke ezala malamu ezala pa na yo que oza pa baninga ceux qui n'a mis la pèse exemple oui c'est normal ce sont des cas qui arrivent et cause après OK pas ndeko na bino mubana mutambongo mais au sentir que et pas na bino moko et ça un cas différent même si aux olia makambo mais un jour ba web so lingala moko au monde de lingala wana so pa na bino bakoka telo angote et peut-être oya waka po olia kapa na biso mais na limite pas na bino maman aboti wa banike yo vanda ka po dia on tika lo banote
en réalité mo oyo ya stress so ta en Afrique peut-être ba ko ngo mingi na batapoto en Afrique kuna mo stress en tout cas il y a personne à parler que nous à stress so ndeni stress ya poto eza ndeni yango to ba en réalité pour nanga na temps mingi na va na poto eza na ba âge moko mutako ko ya na ba âge mutako ko ya la ngote. Oh, donc poto est pour na âge té. Non, non, âge. si est pour na âge. Okay. Parce que moi, je suis na poto na âge à 18 ans, je suis na poto à partir de 35 ans, na dipolo. Que ce soit moi, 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 si à condition que mobile nous a bien ça qui. Ouais, avant la poto a bien ici, en tout cas ça bon. Bon, mutu oyo ayeko lukazi, ndeka tozana na Kinshasa à qui cherche. En tout cas, c'est tellement difficile. C'est tellement difficile. Pourquoi? Pour la poto sur y ils ont la procédure moi au singa pour moto avant la poto. Poto ils ont été gagné za net na Kinshasa utika ba Congo, oyemba moko kuta na pango na bino ba pesa porte moko bibo vendre na bino. Mais on a poto ils ont la procédure moko boye singa muta vendre. Muto yo moni o azo pekisa ya na Afrique on a dit que non et vous allez bien la position la monnaie lui on ngo o vendre no awa. Azout tant que expliquer au pour mon lelo, il y a de cela peut-être 2 ans ou 4 ans au bon a zongi sous la visite au monde à Boya Kawana. Et ça on a procédé mon gobo. Procédé on a fait exactement que non 100% quand nous avons appliqué ngo ezela bon. Et ça peut-être comme sous na 40-60% mon gobo pour ne simba. Alors il y a autre bani que nous mboka oyo et ça na stress moko au sakana ngote. Puis c'est tant que y dans la poto premièrement organique que non stabilité il faut au vendre la poto. La poto au ko vendre illégal maté. Mingi za mtupa na kauta bakunga ya Kinshasa afana na sa carte d'identité avant d'ana tambula kana ye na poto koko ya awuzande ko nango ila poto na koko tuko bimisa hote soki nanu akomi illégalité il faut zala nanu ko bongisi makamu na yote so makamu na bongi yango permettre yo na tambula no uzande ko nanga peut-être ko comprendre que non ngana bimi biso to bimi na voiture na bana yo photo tika yo puisque tant uzana nu na papier te loko zo légaliser que yo vandi wana okama kana même voiture to petambula na yo bakangi yo zongi bakamu mozongi poni pona poto awa jamais ngala ko ke bani ke ko azan ndeko na ayi ko talanga soki makamni za nord de te boyo blanata na poto ezate que net mon abiso na fibo permettre na vie nga moi général abengi no botika e awa ezalate il y a personne azana camarade ya français ou bien camarade allemand moko boye que na sa colonel ce que ça na problème intervenir non camarade na bino za peut-être association na bino au mélange masanga na bino so ko diepsi que non c'est mon frère c'est nanga o ayaki awa ba uto kangaye amso mukino est-ce que ma comme les anneaux côté ma comme les anneaux te visa c'est la banoka désolé. Oui. Désolé, jamais au ballon que l'on dit t'en fais pas, le bino ça la papier mo bonati ndakuna, bo bazong ça. Donc influence ezate. Non non, voilà les mots. Influence ezate ah. Le makamno c'est ça na. Ndeko ya mutu azate. Non non non, ndeko pire petit ya mutu azate. Non non non. Ma sœur, tu sais, opose à awa, yo vana en France. Be to vana na ville moko. Yo zandeko nanga. Mais le pola na l'état yo yebisa bango te ke yo zandeko nanga. Okoku fale longa na boya te na baninge non, o akufi zandeko nanga. Ba pianga yote. Et bien maintenant on peut s'en gâter. Pour tout nanga qu'est-ce qui prouve que oazan de kuna. Pour tu te vendre à tu es bien ni non, ozana 3 na bana misatu, ozana mwasi na yo, osala. Mais na ba dossier na biso atezo mona te que non, yo za na frère moko boye comme na JP avant na 30 km na yo. Tu es bien muté. Mais yo mutaki no mona moko di boma. Di boma na votre na bino, frère na bino akufi metisi ko tozo ba suite te, ozo pesa biso suite te ne. Mais non pesa bino suite ni. Oui, bien bon, il y a des cas à faire, mais il faut mettre ça en tête que bon on a tiré na banque, bon on a tiré na banque, on a quoi que déclarer bon on a tiré. Papa ota kamini caméra bandi. Bon on a tiré na banque, on a quoi déclarer bon on a tiré. Même à tiré 1 million, il y a quoi que nous bâti que bon on a jamais. Donc bon on a appelé le cola, on a baillé bingate. Ce que passe à moi si tu as la banate, bon on a tiré na mboka. Bon on a tiré na mboka wana. Jamais la boque na buka porte na funa que n'est pas propriétaire à immeuble na bageno na ezo bilambane o atiki awate na uzwangote. Donc peut-être na goya wana no bani que non azali frère congolais na ebani na ye étant que ndé to kuta na ka boita ki ba frère to kuta na poto peut-être na occasion wana à travers avocat yango ko permettre ngaba funila ndako na kota pona zo biloko na. Moni réalité ça na poto. Donc de olingo yebisa biso ke batomi balé bakoyi ko sala baza lekina kulutu. Oui. Mais na poto a lokola ba déclarate que bazale kina kulutu ata soko kufi ndeko na za na droite. Non, ça na droite. On a droite que no bani qui on a qu'est-ce qui prouve? Mon logique en beaucoup.
logique mboka eza donc oyo eza mboka toloba ndenge nini moi nteke nyonso wana d'après logique des choses eza stress eza parti moi stress yo okufeli ndeko na yo mais okokende kokota mbala moko te obana kosenga badroit wana donc il faut linga procédure moko peut-être obana kozwa ta mosusu suite ya ndeko na yo na organisme moko boye bazosokupe na makambo bango baopesa yo nini moto wana eza stress oye neti na poto awa oza na âge moko peut-être ya 45 ans si okomi na âge ya 48 ans makambo oyo ya mikanda nanu kotebonga te ça fait partie ya stress eza stress po oyebi te nabenga yango mbala ebele nga nakoma bango philosophie moko oye mokolo kozonga eyebani te polo par exemple bino na afrique wana adefane kaka tolobake mpo moto avoyage awuti poto aye na essence toyaka nango wana yango esalaka ta mosu bomonake no il faut nanga nakende poto oui nakozonga na dage nanga na otobake no epa okóma te likolo ekweya puisque tala kaka ke kolongwa awa na poto koya kuna na afrique nde toyaka wana ezaka charge mobimba mpo bongama oya kuna pro par exemple yo ye awa oteki lopango nota mosusu na 50 000 mais est-ce que raison toi 50 000 wana ozwango quand mpo kesomba su lopango wana mais na poto balobi soki moto aye mosala eza facile 50 tomonaka baparent mingi bateki lopango mwana ye epuis quelque temps après asombi mpe lopango bon wana ezalaka nini non bandeko babiloko mosusu ezali nde kaka tobamoto na moto aza na makambo ne oyo asalaka na poto en réalité na mingi ya travail oyo moto azosala kosala bino chaque tongo ti poto nasi peut-être so bolandaka mpe mwa moke ndeko eliezer aya na poto awa alobaka mbala ebele kino na poto baza bato moko baza na charge wana peut-être kino omona yango eza neti olibende te eza libende te eza lokola po par exemple naza na voiture wana mpa evanda efuna futi na mino natanga bino exemple mosusu eza peut-être mpona bino na compréhension bien na sasa okozala na $100 ntango ozoteka ezobotela intérêt ntango mosusu ozalaki na $100 lobi ekomi na $150 malgré kolia wana makambo nyonso wana lobiso na poto pro par exemple naza na 20 €. Wana oyo nazwaka na poto wana nafutaka ndako na ngai nafuta yango ta mosusu na 9 €. So nafuti 9 € natikali na 11 €. 11 € wana yango nakosala bacharge wana nyonso oyo eza peut-être ke non nafuta courant nasala makambo mike à part wana mais en tête naza na mbongo mosusu te oyo naa na part mosusu mbongo euta te ke peut-être na baningi non nazala magasin moko kuna te eza kaka na salaire etikala ndenge wana sikoyo ntango yo moto afrika obenga yango ozosenganga ntango mosusu natindela $400 omoi teke eza stress mpo nanga mpo ezotuna nga na nkele mbongo wana nazwango mpona natindela ye mais lokola kaka toza na bolingo tozalaka nango envers bino yango esalaka tosesacrifiaka mpo toluka nini ke tomeka koyede bino mpe tozalaka wana bomona yango te soki bomona moto apoto azobisa bino nini keno nga na kota kopital nga boyeboye bino kamboyaka na barapport bokanisaka te ke ndenge biso tofanda awa tozalaka mpe na badifficulté te mais tomonaka na koexplike yango mpana oposana ngo mpo na kozwananga mpe solution moko te mais bino lokola tomonaki na moke oyo tozwaka lokola totindaka mpana bino mona neti tomankaka te nyonso toza nango orke non tout ça ça fait partie ya stress mais ndenge toyokaka ke a na poto même chômeur alalaka nde na ndako aza na salaire na ye oui chômeur alalaka na ndako aza na salaire na ye mais salaire na ye wana ezopermettre ye te na baposa oyo aye chômeur ozoyoka wana ke avivre nango na essence moko ndenge mpenza alingaka oyi basacrifice aosala bongi na mbongo oyo azozwa wana oyo yaki chômeur na ye wana oyo ozobenga wana zwa to kaka exemple ke yo ozotinda chômeur wana asombela yo neti nike pero par exemple chômeur wana azozwa 400 €. mais nike oyo yo ozosenga ye wana baoteka wana 180 yebisanga azwi 180 alongo na tikali na combien omoteka ye moko mango akoti mobulu c'est pas ça bandeko biloko mosusu ezaki boyokaka kaka na sango eza na mingi mpo kaka nde balobaka kake mais balobi mpe ke misala ebele elibisanaka to maloba babi na poto okoki kosala na ntongo osali awa na midi osali kuna donc par jour donc voilà quoi c'est pas vrai so tozomona ndenge batindaka bamituka na afrique ndenge tomona tala kaka mama moko boye be tata moko boye aza na bana na ye na poto yebisanga soki likambo yo kolobake non ezalaka mpasi mpo na boye mandeko wana ezaka peut-être dans le sens que nde tobake tolinga koexplike bino baréalité na biso te peut-être mbongo yo moni wana nga na tinde kozala ta mosusu na defi yango kodefa yango eseliki na intervenir mpona problème bino boza nango ke kolobaki na poto misala ebele je sais pas quand vous disiez que na poto misala eza ebele comment yo moto okolamuka banda ntongo ti na 20 heures osalaka non ici na poto moto asalaka 8 heures du temps moto asalaka 4 heures du temps moto asala 6 heures du temps eya na moto moko tasala na poto awa nini toute la journée asalaka non puisque ntango ozosala wana mpe kasi eza na procédure batika yo bongo te eza na bempo ozofuta
Et ça, tu sais pas. Misala au bossa kata ndenge balobi que misala belé misala nyoso faut fouta ben po. Mais oui, tu vas à condition que misala est illégal. Mais si misala na ndenge poto eza ba misala na zango, mais ça eza ba pourcentage élevé que eza que presque tout le monde. Mutu azo se respecter pour la mikanda na ye. Pour na ata la lobby na ye. En tout cas, il faut en ordre. À ça, ça nous permet qu'un jour, ceux qui peut-être non a suivi pension na ye, a zappé ba droit na ye. Soit par exemple que yo dit que au sala kanayo dans les noirs, bien musala moko eza illégal. Bon ce que so ne so bien. Au zambon ono wana oyo bomba 8000 na yo wana bana kubimisa on futa pas médecin. C'est pas ça. Oui, bravo zo sala no bongo, mais à savoir que ça n'a pas problème oyo là yo. Mais mutu azo sala, asa na carte d'assurance maladie zo permettre. Mais sans tête que mutu azo sala te wana. Soka beli, tout ne ba mère doit za nango. Combien de fois ba stress was atonda nango? Combien de fois ba stress was za nango? Mais baloba donc on a poto pour se faire soigner, il faut ça une assurance maladie. Mais il faut une assurance maladie. Pourquoi qu'on n'était pas médecin ba mo bané OK nous ba ni ka ke no ngana ye na maladie. Tu es en base de quoi? Tu es en base de quoi? C'est là où il faut une assurance maladie. Ou bien la chance à mi moko boya pesi au carte na ye pour profiter na carte wana. Papa donc yo lingwe bisa biso ke ba avantage ya tetango yebisanga kana na Congo na biso ndenge ba difficulté ya kotangisa bana ya neti pour na classe mais ah balobi classe eza ofele. Ah, na lobi ska na lobi na sens que neti pour na bana. Ceux qui prennent par exemple ozana bana na yo uko kotinda bango awa mais so kotinda neti bana na ba classe on ba côté na onde. Bon kotinda bango ya ba frais scolaire pour ba futa awa. Ou bien mais babi à classe eza ofele. Oui, classe eza ofele pour profiter na ngoko de sœur na yo frère na ngoko boza a déclarer bana wana. En tout cas wana za mabete a déclarer bana wana tant bana na ba ye siko bana na ba zo bénéficier na sima ya sœur na yo. OK. Sœur na yo bazo bénéficier na sima na ye. Bo permettre ngaza peut-être pour na koloba mabete. Basi nyoso oyo que ça soit basi ba conduire sur ba bota na poto awa ba yebi procédure ni ba salaka. Et ça la mo continuer côté oyo. Moi si na ya légal marketing aéroport na ke bota ya footing non ils ont la procédure ils sont montés bien il on est ça là non parce qu'il y a pas fouta mbongo wana te ko moi si na boti na hôpital donc awa pona ko bota ça coûte cher mais ça coûte c'est pas de loi bwa yo wuti no kana poto yi awo boti mba moko mbongo oyo wuti na wo futi maternité tika l'hôpital na yo donc dès to mona basa ba konjo ake bota na poto et ça te ke mobali muta futi maternité non peut-être c'est ça ba carrière mais na pourcentage moins élevé et ça na procédure moko ba mo ba yebi ba sala donc cela veut dire faut ya ou demander asile na yo et ça na moment wana aussi c'est parce que tout ça wana l'état s'occuper nango mais limite yo mbongo na yo ba poche na yo futi pona moi sinon a bota na maternité c'est ça. Alors on déconanga siko problème auto ça nango na mabota. Est-ce que koki penza lelo ko pesa penza conseil na bandeko o ba kolanda biso lelo? Est-ce que na libota oyo lelo oyo basali ko se sacrifier pour na kotinda mwana na poto? Surtout bana oyo ya mike. Okamati bana yo tikali okamati bana opese pa ya mutu. Yebisa biso na avantage na désavantage. Otindi bana awa moto bana ba komela et pas ya moto poto yo ki pe mingi mais yo une expérience o yo za nango yebisa biso na kanti total la caméra pour bato bana biso yo okozwa ba puisque nga il y a des fois elekela ngai yo kamata bana na yo puisque nek tel que nga na zabo c'est tellement difficile bana ser na ngai ba yakamba moko ba vanda ka na ni na ndako na ngai ça se passe pas comme ça na poto neto za net na Afrique yo za na Gombe ozumwa na notinda peut-être na ba Congo atanga kuna non. Si on a offert ça bana na ndako parce que ngana ndako ba binga ke non bana nanga sali nana bana misatu na mwasi nanga tozo nombre ya 5 siko ebitambo mona 3 bana mo ba yeko bakisa mwana ba uti wa siko ngambongo o ngana uzwa pona na s'occuper na bana na uti wa non cela veut dire ça qu'on a procédure moko bo so ngana déclarer que non ndena za awa na ya awa na poto me na tika bana ser nanga bazana ba âge en tout cas on a l'état y est bien le baby que non mais ces zizi n'enga vanda awa azana bana bandeko na ye oyo ya yebisa biso ke un jour bakoko ya avanda na ba tango na ya na je bala boni besoin de connaître na date boye tango na ya na yebisa bino que non ser nanga zana autant de bana occasion se présenter yango ya ki pa na bino na senga visa pour bana na ba ya bana ngo ba ye
bana ngo ezali intel ah ok bana ngo baza boye c'est ça ali bazwi siko bana wana oyo bazwi baenregistre bango siko mokili mobimbe yebi pa na bango keno bana misato boye bavandaka epa nanga problème nyonso bana wana ezanga na oyebisa bino eza clair soit par exemple yoninga na ye na bana wana na ntongo nano déclaré bango te bana nyonso bakufi moko akufi na ndako nanga na problème nakoexplike bango ntango bakoya bakiniko mi ozala na bana misato mwana uti wapi naza na problème donc mwana ndeko na yo akoki kouta na Congo aye yo boyi mpenza koyamba ye non nakoyamba ye mais liboso ya leta nakolinga kowanga na mwana wana liboso ya leta nakoyebisa ngo ke nayebi ye te namonaki na liboso ya leta nakobaningi no nakutanaki ne na nzela lokola nazoyeba langi onga nayebi yango nayeni na ndako nasunga mais nakolobela bango te ke no aa mwana na nga okomemisa nga ngambo osie wapi ye toyebi no na bana misato oyo mi na uti wapi donc baconflit oyo toyoka ale mosusu bandeko yoko mwana alekaki kuna kutu bazwi ye te ezalaka nde par rapport a makambo ezalaka awa na mboka oyo eza bongo mpo bango bayebeli ngani naza awa na mikanda na ngaso babeti ordinateur bayebi ke nga tozalaka misato eza nango motema mabe eza motema mabe te eza réalité nde ya mboka oyo nakokende koloba te ke no mwana oyo aza yanga prenons par exemple balobi ke ok bravo yo ndimi mwana oyo banda kosokipe siko na mwana oyo bosiko nga na mbongo nazozwa classe ya mwana wana nga mona futa nazwa ngo wana traitement mwana wana nga futa nazwa ngo wana orke nde naza awa na kati oyo nga naza nango na mbongo nga nazwaka ndenge leta asala administration na ye yango epermetaka soki mwana na nga abeli nazwi aza na karte na ye ake afuti bayebi ndenge nini balongolaka mbongo na nga lokola nga nasala po bayebi bongo siko mwana wana soki abeli aokende na karte nini nde nakosokipe na ye meme na ekole badwa nini siko mwana ozala puiske mwana na nga kozala wana na ndenge ya statut oyo nga naza nango ndenge leta calcula possibilité tozwaka peut-être apesaka mwana na nga wana 300 €. yango esake esalaka no tobakisa na mbongo toza nango mpo tovivre bosiko mwana na ntango aye azwaki eloko te mwana ovivre koma nga na osipote mwana na koma nous ne sommes pas en Afrique oyo ezake na vie sociale tozalaka nango ndenge tomesana moke nazozwa tozokabola mais awa ezala bongo te donc awa ezali mboka bacalcule il faut bien koloba nalobela bino kutu mwa moke likambo moke zwa par exemple même mwana nga tovanda ye na ndako wana ekolekela ye mais papa kotiseli ngai na chambre na nga likambo nini mwana ayebi keno toza na kati chambre ezalanga Christine aya auti wapi papa oyebi te keno problème ebani nanu nga na Sharon na Deborah nde toza ne wana akoma tuna nga mais papa c'est quoi ça chambre eza yanga sikoyo ye tokomolala na ye nga chambre elala yanga ye kutu nde peut-être moto akosalaka nde tobenga a terme ye moto akorevese nga te akokende meme koyebisa maîtresse na bango nuna azolala malamu te tozolala na mwana moko na kati ya chambre pendant que la chambre eza yanga batuni auti wapi mais biso toyebi te bino ozalaka ono il y a quelqu'un qui est venu là-bas voilà problème ebando là. Ok, en tout cas, merci de Kodanga Nakanisi et Zambala Liboso, Mbala Pe Asukate na Yabio, pour tout ça vraiment dans la minute. Mbala Sima vraiment to linga lisusu obligé de développer les sous. Oui. Kuna kosunga bandeko. Kuna kosunga bandeko. En tout cas, bandeko bino moko bolandi ndeko ndeko nzuza ebisi biso. Donc tout ça ba réalité mosusu na Kishasa bomo na Kango te ke ezali mabe beza motema mabe ezande ba réalité ya mboka batonde bayebaka bakokaka te koyebisa bino réalité voilà donc ndeko ndeka uti koloba na biso na kaniti toyokani malamu en tout cas tokomi penza na suka ya émission na biso ndenge na yebisi bino ke na yambaki ndeko nga uti Allemagne vraiment honorer biso na émission na biso je dénonce merci beaucoup pona bino nyonso oyo bozali ko continuer ko soutenir biso pe ko landa biso contact na biso ndenge na yebisaka bino toujours ezali plus 41 77 50 50 840 nazongeli lisusu plus 41 77 50 50 840 bozali na masolo bozali na basije ya kopesa malamu to aider bandeko na biso pamba te ezali difficile pour na ko convaincre bato baza na Congo par exemple soko yebisi situation ba conflit mingi biso nde tozokoka ko expliquer te malamu expliquer na ndeko na oke tala so na sali boye et kokoma boye mais en tout cas to moni ba conflit ebele na mabota vraiment na pesi mbote mingi ndenge kana lobaki libota ya Atisa oyo baza pe na matanga ndeko Atisa vraiment azokende Congo esika matanga ezali tokopesa ye vraiment condoléances na biso pe ba courage ebele esika zali en tout cas bandeko oyo ngai ya je dénonce bino moko bomoni merci beaucoup na oyo nyonso bozali kosala en tout cas tokomi mbala sima bye ciao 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 ciao